Bonjour, bonsoir, na bande konya so bolanda biso na chaîne na biso ya voice TV officiel. Bote na bino biskanya so bozali. J'espère que tout le monde a bien. Biso toza bien angolo na Nzambe, Nzambe azobatela. Merci na bino nyoso na ndeko bozwa. Tar na bino ya kota la bilima na biso. Tikete Nzambe apambola bino Nzambe na lola amo na bino. Na souhaite la bienvenue na ba nouveau abonné. Merci na ba visiteur et merci na ba abonné nyoso ya chaîne na biso. Bandeko avant to banda to pesi bino mwa quelques secondes pour na ba oyo nanu ba s'abonner na chaîne na biso te abonnez-vous et za nango gratuit. Donc et za nango ya ofele abonnez-vous. Merci. Et voilà bandeko. Donc pour s'abonner à la chaîne, écouter la vidéo, partager et kozala malam mingi. Voilà les deux recettes na biso ya soso ya kokalinga na aubergine. Alors bandiko tolanda ensemble recette ya soso na aubergine. Voilà naza na soso na nga awa. Soso ya makasi déjà na sokoli yango po na ko gagner temps. Donc na sokoli yango so bolimbo e bandé tout ça la soso vidéo ezali na vidéo na vidéo ya poulet fumé na sokola soso. Et voilà tokosalela tangawisi na biso ya pâte toza na assaisonnement na biso oyo. Donc eza assaisonnement na nga moko fait maison ce qui nous va permettre na yo l'accepte no comment ya kosala yango. Et toza na ay na biso ya kotuta ay na biso ya kotuta oyo eza demi litre na nga na kati déjà pour na gagner temps yango na otokisa nango soso oyo eza ya mobimba yango na tosalela sauce na biso naza na dembuma pilipili na nga ya vert naza na aja na ngai comme boyebi na linga yango na poisson na linga yango na soso mpona kotelisa donc to linga yango te kosalela yango te et naza na aubergine na ngai et awa toza na ndembi na biso toza pe na jimbo na biso. Alors awa tokomisi koyo tolingi to assaisonner soso na biso avant tokende kotokisa yango. Voilà donc c'est ça biloko oyo nga na kosalela mpona recette na nga ya soso ya kokalinga na aubergine ya mwana. Donc tolanda ensemble comment tozosala. Merci, espérons que boko sepela na video. Donc awa tobandi nanu na oyo ezali jimbo na biso ezali jimbo aroma toche jimbo na biso. Donc esalela bouillon nyonso oyo oza nango oyo olingi ezaka oblige ezala jimbo te. Donc toche jimbo na biso na soso et tozwi assaisonnement na biso oyo comme nalobi eza assaisonnement na nga moko soki nzambe apermettre na yo olakisa bino comment ya kosala yango eza vraiment bien eza nango na mungwa te bandeko eza na mungwa te eza vraiment bien mpona kosalela yango bapoisson basoso baviande eza vraiment kitoko. Alors totye assaisonnement na biso et toye kozwa ai na biso sorry pardon tangawisi na biso ya pate totye dutu moko et tu veux que soit demi litre na biso tokataki totie nga naza na soso moko. Donc osala ba ingredient na yo ou bien ba assaisonnement na yo ezo dépendre na quantité ya soso oyo ulambi et awa na zwi ai na ngai oyo na tutaki na tie. Donc yango na linga vraiment ko pesa ba mesure te pour peut-être to lamba quantité moko te ya biloko yo rota la quantité ya biloko yo zo lamba nde okotiela ba assaisonnement na yo soit bépice na yo nazwi demi aja na ngai na tie. Donc so olinga yango te bandeko kosalela yango te ozo oblige ya kosalela yango te mais nga nalingaka yango parce que nalingaka yango na bapoisson ou bien na viande boye ou bien na soso pour vraiment nalinga soso ezala pembepembe te nalingaka pembisi ezala pembepembe te. Voilà esko awa tozobalola yango nga nasalela na nga boye a chaque fois so nalingi na na tokisa viande na nga na tiaka déjà biloko na nga boye après na baloli yango mpenza na tika teke na tia yango kaka likolo na kitya na moto etoka bongo non na tiaka na tie ndeti na tie biloko na nga nyonso boye na ono ke tokisela soso na nga après nazobalola yango mpona vraiment nazala sur que baparti nyonso ya soso
ezui epice kotia ekota assaisonnement tant que kina moto na bipe ki non ba parti nyonso ezui nango assaisonnement nango bien donc soki o tchaka na oki otie bipice na oti kon ka li kolo bon après oki na okotu ki sa eza problème te mais nga na sepela boye na balole nango vraiment bipice ba assaisonnement nanga biloko nango nyonso kotu bien na kati ya na sala kabe na sosote na sala boye même na ngombe même na ngulu bato batala ba vidéo na nga je crois bien ba mona ka donc na sala boye et voilà tozo ki tcha ko soso na biso na moto pona etoka na tcha ngo maite kombo yebi bato batala nga déjà awa na fongola ki déjà moto na nga pona plaque na nga échauffé déjà voilà awa moto eza ya makasi na tinzungu na nga na moto soki nzungu na nga ebandi kotoka na koya pona na kitisa moto na nga donc na tiango non moto normal moto na nga makasi eza 6 na tiango non moto normal ya makasi na zozela soka nzungu na nga ebandi kotoka na koya na kokitisa nzungu na moto na nga et tokomona yango ensemble voilà awa tomoni nzungu na biso deja ebandi kotoka comme tolobaki tokokitisa moto na biso po bilo na biso etoka bien voilà tokitisi moto na biso kitisimo tona biso parce que soso nanga na obaxa nanga ngomaite et nazo expliquer mino pourquoi na obaxa ngomaite ngai soki naza nanga presete na préférer ka soso nanga elemba na mai na ngomoko donc na tina nanga moto amuke wana naza nanga presete naza nanga na ndaku na osa makam nanga mususu eko toka bongo tie ko bota mai nango donc eko bela nanga na vapeur wana na mwa moto wana muke zo toka nango comme ça épice nanga be saisonnement nanga biloko nanga eko kota vraiment bien na kati ya soso ezo dépendre soko za na o pressé o tie na yo boye soki mai wana kauki après yo ko bakisa na mai mususu pona etoka ezo dépendre pe pour la façon au penda et où mais la kabandeko et où mais la parce que ça le coup les autres bien en vapeur et ça le coup les autres tout quand en vapeur voilà bon moni mai et boti de sous mai mati vraiment donc c'est ça et kobe la kana mai wana ngana za ngana nda kuna za précéter mais ça vous a pressé comme na lobby au tie ce sont au bilo kono boye soki mai kauki après ko oyo ko bakisa mai na mususu bat mususu o linga boyete pour mona un mususu et où mais la ezo benda courant bien sûr bandeko et où mais la ka méthode ou vraiment et où mais la caméra n'a c'est pas la boue surtout na soso na linga boue pina qui est na sir pina qui est bepis n'angé koti bien voilà tout ce qui est en wetoka et awa to zongi to moni soso na biso et lembi mai na onyoso vraiment et kauki et bimisi ma futa nango donc soso na biso yango yo et na ola ksa vino bumona vraiment qui non soso et lembi donde ezo dépendre na yo moko sala ndingo lingi so lingo chama yi eza na ngope mabete po oyo façon oyo ezo akatan donc faut en a patience donc bo mona pena ki eso so nanga elembi elembi ka na mai na ngwana oyo ebotaka to sukele la ka viande donc bo moni so nanga elembi fourchette ezo kota na facilité donc de na lobi ezo dépendre na yo mais ezo akatan voilà a to esko pona to kalinga so so na biso comme recette na biso za soso ya kokanga na aubergine donc to kalinga soso na biso voilà voilà to kalinga soso na biso na chebe pou mafuta e panja na partout et voilà asko to zongi pona to ye to ye na ngambo awa ko sala sauce na biso ya aubergine otoki ko sopa na soso na biso voilà a na za na aubergine na nga na kati na za na matungulu na ngai na za na dembu ma pilipili na ngai ya vert et na za na ndembi na ngai et toza na ai na biso ndambu etikalaki voilà tochesko yo biloko na biso tozo tia awa tozo tia toche aubergine na biso tokati yango mike mike mpona elemba pe noki eh? Donc comme toyebi aubergine so okati yango minene emela pe mafuta esengaki otia mwa mafuta ebele donc na kati yango mike mike mpona elemba noki eumela te donc na tie mbala moko ndembi na nga matungulu na nga na ai na ngai na aubergine na biso et tozokalinga yango donc tokalinga yango ensemble na bino espérons que bon c'est pendant la recette et vraiment kitoko bandeko eza kitoko mais eza nango facile ya kosala donc bozomona awa aubergine na biso ekokozwa mwa forme ya kolemba donc na matungulu na biso bomona eza na mwa makasi mais ekomozwa mwa fort voilà to continue toujours kobalola yango tie kolemba a tomoni elembi mwa ndambu donc c'est ça elembi mwa ndambu tofinafina ngo mwa moke tokofina ngo na mwa lutu na biso eede so pour lingi elemba makasi donc awa tozwi mwa mai na biso moke
toche yango mingi te parce que eza te ke tolamba soki sauce non tozwi mwa moke juste mpona etoka moke epermettre mpenza aubergine na biso elemba na ndenge tolingeli. Voilà, tozala na toujours ozosurveye nzongu na yo ntango ozolamba, ozala na toujours ozosurveye nzongu na yo. Donc voilà. Voilà, à tozongi tobandi koko fina aubergine na biso elembi nango déjà ko tozo fina ngo pona e fina na lisusu mwa bien, mais eza nango na problème te, aubergine eza légume, donc même si eza nango na mwa bambuma eza problème te, mpona ngai edérangeraka nango nga te, donc eza légume, aubergine eza légume. Voilà, mais tozo fina ngo ka mwa moke lisusu na lutu na biso. Et voilà, à tout zongi, bon moni sauce na biso ndenge telaki, sauce na biso telaki bien, sauce nanga ya ba biloko nanga na toki cela ki wana na boaki yango te, bon moni on a tika ki wana parce que ba gou nanga biloko nyoso vraiment e fandi na kati ya sauce. Bon moni vraiment sauce elembi bon moni, donc on l'accepte ndenge sauce nanga elemba ki. Donc obanga note so lingo toki sa sauce non na mai na ngoka wana normal, obanga o ekolemba te ekolemba meza na patience. Voilà, a waskuto boaki mo dembo ma pepe na biso ya vert. Je bois qui dembo ma pipi na biso ya vert wana et tozi ko sauce na biso ya aubergine ou to sala ki to tiena kati. Donc sauce na biso eza déjà ya kolemba, sauce na biso eza ya kobela, c'est juste que to tika ngo ensemble et kalingama. Donc gu wana penza esangana mungwa ekota na kati ya aubergine na ba matungulu na biso to tie bande ko na encourager bino bomeka et tozo tia mai muke, juste mai muke mpona tokotika yango lisusu etoka esangana vraiment bien, gu wana mpenza esangana eyokana ekoma eloko moko. Bandeko bomeka recette bozala décider, donc ko se déranger te ke oyo oza na saisonnement wana te, salaka na saisonnement nyonso oyo oza nango na ndako ekobima bien. Nde nalobi so nzambe apermettre, nzambe apesi biso makasi na kozwa temps nanga na koyaolakisa bino koma ya kosala épice wana. Donc recette moko vraiment eza kitoko, eza simple mais eza kitoko, eza kitoko, eza kitoko. Soso bakalinga na aubergine, donc totie tomati te, totie yango tomati te, donc c'est ça. Mais oh wow, eza vraiment kitoko. J'espère que beaucoup se plaignent. Donc, toujours continuer à faire le balou parce que toujours calme. Waouh! Donc, recette. Si on a un pilipili mingi, on a un pilipili, on a écrasé un pilipili, on a écrasé un pilipili, et ça, moi, c'est bon. Si on a un pilipili, on a un pilipili. Donc, tout ce qui est un pimbo, on a un yokana, et ça, là, moi, bien. Donc, bon, on a vraiment. Ba légumes nanga isangani e komi vraiment eloko moko. Donc pona lelo bandeko to suki na biso awa na chaki nanga ngo na sanité pona ko présenter bino. Donc c'est ça, to suki awa partager vidéo, aimer, commenter et kozala malamu mingi. Merci bandeko kobo santé ko s'abonner. Lelo to suki awa to kutani na mbala ya sima. Bye bye.